Cour constitutionnelle et Kota Lauto mardi, Boté Lemeli, ya Jean-Marc Kabound Naboko Isami Naye, Naebonga ya premier vice-président ya Assemblée nationale. Mposo Moleki, Conseil d'État et Telemisaki, Bolongolami, ya Kabound Pelinaka, ya Kopona Motomosusu. Vendredi, police Pemisala Miabokengi et Kangaki Nzela ya Bokoti na Parlement pour Nakopekisa, Boponami, Bolingaki Kosalama. Directeur Yamambi Mamisolo, ya Maison Civile, ya Président Félix Tshisekedi, Célestin Mwambi, Atindami na Boloko Bonene, ya Makala Seperka na Kinshasa, Simanako Yanula, na parke ya Cour d'appel, ya Kinshasa Gombe, Afundami na Bopengwisami, ya Midiomi Bale, ya Badolar. Bakonzi baike na États-Unis bazali kozela bana ekolo Congo démocratique bapona moto andimama pe ya nsomi na mbukambi ya CENI. Sénateur républicain Jim Rich ya commission ya mboka ya bapaya na Sénat ya États-Unis alobi yango sima na ambassadeur ya États-Unis na Kinshasa Michael Hammer kosolola na cardinal Fridolin Ambongo na Jean-Pierre Bemba. Agence ya Amerika ya Mino FDA et Longoli ndingisa ya bopesi chloroquine pe hydroxychloroquine na lombango na bakoni ya COVID-19. Mokambi ya FDA a komi ete ezali mayele ete kokanisa ete mbano eyebani to ekoki kozala na mino mibale miye eleki na bokasi makama mino miye mikoki komemela bakoni.